Naokaki tata moko, ye mpe motu monene na kati na lingomba, abandi kolobaka, oh, mais yo ozali vraiment zoba, okolakisaka nini? Eh? Mpo nini osalaka boye? Omemaka mbongo ebele boye mpo na nini? Yo moto okosilisa, yo moto okosilisa mosala mwango. Biso bato tosi tovandi kuna mingi, yo okanisi bumbaka mbongo na yo, soki ozwi 100 zaire kabole yango kenda kotiaka di makuta di makuta ye motambolisi mwa lingumba. Wana motambolisi ya solo azali nani? Azali mutu mpenza Satana. Yo kenda koteka mbongo na yo, ah, me okolakisaka nini? Oh, longwa yo mpe kolakisa ntango nyonso koleka wana koya kotiaka ale toti boye, ah, toti boye mpo ate bakomisaka yo. Oh, wana ezali mosala pamba wana, tika kaka moke moke oyo soki ozwi 1000 zaire olie okenda kopesa famille balia, yo okenda kotia yango na na ntinsene yo moto kosilisa mosala bango. Muntu ya ndenge wana tobenga ye nani? Asi azwi nkumbu na ye, nkumbu na ye nani? Satana. Vraiment moto wana azali Satana, pamba te olingi progrès ya mosala na yo te. Mpo nini ozali kimbangiste? Otika kaka nasala boye, ah, ye akomilakisaka, ah, ye akomilakisaka. Bamama na batata, tozwi likambo ya suka. Nzambe apesi yo yango mpo ate otunga yango. E, bamama bakendaki bango basi bakumi na bango pamba te bazwanaka na nzela ya mosala meme soko masumu yango mazalaka ndenge nini, basi balembisaki bango. Pamba te bakendelaki kosala likambo ya mabe te. Donc oyo kokufela mutu soki atie yango motima te, okende kokufela yango te, kasi atie yango motima, yango wana nde bake kokufa na nzela. Kasi tata alakisi nga likambo moko esali nga pasi. Soko yo mondimi, yo olobi ete olandi tata Simon Kimbangu, yo lisusu oyingili kuna, soko bomoni ye vraiment bobeta ye. Yo Kimbangu soko okenda koloba likambo ndenge wana. Ah, nakenda kosambela lisusu na ntina nini? Ah, mama, na kati na bato wana bazwaka sida, nani moto azalaki na kati na camion wana? Soko moko na bango azali awa. Yaka nanu mama Ndumba, yaka kubanga te. Esili kaka bojela kaka bwana bino, nalingi kaka bato nasala po nalingi naloba mwa likambo. Eske bino bozalaki na libanda obe na kati na camion wana? Epo ani bokufaki te? Bozala bamosusu, bamama mosusu bakufi, bino bokufi te na ntina nini? Otali bamama, likambo na likambo ekozalaka na ntango na yango. Bango nyonso bazalaki na kati na camion, e bamosusu meme ata mputa moke te. Bamama azali na, na, na mwa mputa, kasi bamosusu bajoki na bango mputa te. Ntina nini? Ayayaya, ah, moto wana akufaki na accident. Ezali liwa soko liwa te? Ah, moto wana akweyaki na mai ase noye. Ezali liwa soko liwa te? Moto wana abelaki mingi na lopitalo. Amoni pasi mingi. Bango nsima nango nde akufi. Ezali liwa soki liwa te. Ah, bamama ya solo, ntango mosusu ekosalaka ngai mawa. Malamu nde toyeba nanu esika nini biso tozali. Mongunia aza na esengo te, yo okamataka mfi bobeta ye, ye asepela nde abetele maboko, bravo, osala ndenge olingi yo, akoki kondima te. Yango wana bango mama na mama na papa bato ebele. Namoni mwasi ya eleki na ngai ata mwa puta moke eza na ye te, kasi azalaki na kati na camion. Mpo na nini tokoyaka awa na mokili, mutu na mutu mikolo na ye misi mitangami. Yango wana bakolobaka na biso ete mbala na mbala, eh, tobongisa nzila, toyebi mokolo akoya te. Ebongo ntango tokotambolaka na biso, meme soko aksida ezali te, ozali kotambola ebe moke moke okwei, okei na yo wana lokola musicien na biso mikolo oyo naza kokenda na Braza. Musicien alongi na ye malamu na ndako, tika nakenda kozwela moninga na ngai laisse passer akoma esika kuna eh bien atelami na molongo lokola baninga moke moke ko eh, baye kolokota ye noki noki. Bato wana baoki ekembangisa, ah kimbangisa solo na sepeli mingi ba garde civile ndenge bakamataka tata wana direct bakende na l'hôpital, bakoma kuna o oh, asi akufaki na ye ntango nini amibongisaki. Otali donc ntango tokoyaka awa mikolo na mutu na mutu misi mitangami, tolinga tolinga te, soko mokolo mango mokufi mpe mokuki, olinga olinga te, okokenda kaka. Yango wana bamama batata, maloba maleka.